Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Tembe esili, ba jaloux bakufi, ba faux compte pe bakufi. Lala lulala. Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Libanga Gologota, nga wana mbwa rouge. Te banyoka akoswa biso ndumba azwi permis. Papa Lopanga abeli liboma na loyenge ni mama ki obota na china miso ya kokangama, il faut basala chirurgie, tozobanga kolongole libongo ya miso. Mbote napesi bino, mbote ya Jésus de Nazareth ezala na bino bisika nyonso bozali. Kimia na ye etambola na bino, mawa na ye mpe etambola na bino. Bandeko na nga, grâce vraiment ezala na bino ntango nyonso. Natiki semaine na bino nyonso na maboko ya Jésus. Mawa Nzambe ezala na bino bisika nyonso bozali, na misala na bino, na baprojet na bino. Amen. Bandeko, naye tosolola lisolo ya ndeko na biso sukaka, ndeko na biso Marcelo na famille ya mwasi na ye, parce que balobi kuna eza simba basi mama balingi koyokela ata Marcelo te. Marcelo babi akomi na kanda. Omoni bandeko, nakoloba kota ndeko ndeko mobali na ndeko ya omoni na lelo, ata ndeko Marcelo akoki kosilika makasi te, parce que bango baperdre bango. Sikoyo bazomona ndenge balobi ndeko Marcelo bakolinga te mwasi na nani, famille ya mwasi baya na ndako te. Me nga sikoyo, ntango balobi na nga nyonso na babi yo te, noko Simo, tala mwasi mobali mobimba abakolinga te bandeko ya mobali ya mwasi baya na ndako na ye te. Nga biyaya mpo na mobali akóma na niveau ya ndenge wana eza futa ndeko na bino ya mwasi, parce que ndaka mobali ezaka ndaka mwasi te, parce que mwasi moto aza na mwa dire epai seke soki ye mpe bandeko no bazoya te, seke mpe bandeko ya mobali babanda koya te. Ngai na bino mpe toyebi te, parce que ndako ya mwasi ezalaka ndako ya famille ya mwasi, ndako ya mwasi ezalaka ya mobali te. Talaka bandako, soki ndeko na mwasi abali, plupart bino bakozala mingi papa bandeko ya mobali. Ezalaka bongo, ezalaka bongo. Ndaka mwasi ezalaka ndaka mobali, eza ya mwasi, parce que mwasi akoki ndeko na nga kovanda. Toyebaka na biso te so makambo oyo elekaka na butu. Omonaka misu na ntango ya Dubai, alobi ondimi to ondimi te. Basinisaka biso contrat na lere ya Dubai, oza bo ondimi to ondimi te. Na ndimi aya bazwi na point faible na yo, yango wana te. Lala lulala, ndumba azwi permis. Papa Lupanga abeli liboma, keba nyoka. Liki songo mboma, nazozela prime d'activité na nga. Bana mama, eza ndenge wana, moto akosa bino te. Mitife moko bakangi yo ya butu, ndenge oyo ekoya eya, bazotuna yo bo olobi nini te, ndenge oza bo okondima, okondima mposa na mwa dire te, okondima. Yango wana nde nazoyebisa bino nyonso, soki bacondition ezalaki bo, ngai na bino toyebi te. Bandeko mwasi kuna si Marcelo akomo yaya, omoni soki omoni kaka libala ekomi, libala ekomi o ngai nalingaka ndeko, nalingaka boye te, mobali mpe yaya, libala wana esukaka na mabe, bakomaka bakoko te. Kanga date na yebisi bino, talaka bandeko na bino nyonso babala, botikela bango mabala, bavoloyaka te, parce que sukasuka eloko moko eyaka, bato nyonso oh, na eloko ebimi bo toyebi te. Ah, omoni eloko yango ebimaka parce que oza limité, balimite yo, balobi no boye te. Ya mosusu mpo omona mosusu bakoloba nalingaka te na bandeko no yo mpe sikoyo. Ya mosusu mosusu basi mosusu mona bayokinaka mibali seke bandeko nanga mobali nanga moni bango seke mabe lokola mpasa moto andaka Nzambe, bakokanisaka makambo ate mosusu mibali mobali bandeko nanga baya na misala boye, okabweni mpe bandeko no nyonso. Bana mama, bokeba, mabali tozobala eza na makambo ebele. Mwasi mosusu mpe akoki kobongisa yo, mobali mosusu mpe akoki kobebisa yo, mwasi mosusu mpe akoki. Yango wana il faut tala esika ozokende kobala ya solo. Bana mama, kolanda sentiment te, kolanda te mpo bomengo te, landa esika ozokende kobala, parce que eza vino mobima kopase te. Soki ebebi, eza mpe vi na yo eza kobeba, parce que soki ebongi, eza mpe vi na ebo, parce que il faut koyeba esika ozokende. Mwana mama, tunaka Nzambe avobala. Kotuna nga te, ngai mosusu nalingaka na ngai ye te, na atikano soki nalingaki zwa ye, parce que ngai napesi oyo na ndenge ya sentiment, napesi oyo na bomoto, me natuni Nzambe te. Faites attention. Mingi lelo so mpe mabala ezokende keba nioka. Otunaki Nzambe te, olandaki basentiment. Yo monaki ememe nzoka akóma na ndako akóma na ye lion. Aoboma yo te. Lala lulala. Tekele bumba mboka eza likolo etage nani akokitisa biso. Eloko wana si nalobaka na bino. Moninga malamu azali kaka Jésus de Nazareth. Yo bali leki na nga to bali ndeko na nga sikoyo ozoboya biso toya na ndako no semeki na biso mpona ni biloko ni fo totunaka te. Seke oza likambo moko eza na kati kuna. Me ntango ozalaki na mbongo te tozalaki bien. Me ntango okomi na mbongo ndenge nokoma opekisa biso toya na ndako na yo. Ndeko na biso ka mwasi andimi yango. Ya nga nakojijaka na nga motu te mpo nga mpe bakojije nga. Bino moko boyeba te ndenge ezokende na suka. Ndeko ya mwasi aya na ndako no te. Yo moto oza na ndako wana. Makambo ngo namona yango flou. Parce que ndako ya mobali ya biso te, ndako ya mobali ya biso ezalaka ya mwasi. Parce que mwasi moto azokomande ndako. Ye botalaka ndenge ezalaka. Bosiko mobali alobi noki bandeko no bayaka te. Obange. Yaya, okende kota mokili mabe, okozonga kota basala Nzambe yango kaka mobulu. Mais yo oza mosala Nzambe, ndenge okomi soki kokabola ndenge wana toyebi na biso te. Oyo Marcelo amonaki biso toyebi te yaya. Nga mpe nayoki te no kaka nde bayebisi nga bino kosimo somo ezawa. Nga mpe nakoloba na ndeko ya bandeko ya basi, bandeko ya famille ya mwasi ya bokitisa motema. Bana batikeli bino bana. Bana baza na kati. Bo, yaya, tokoki koloba lelo ti Yesu akoya. Moto akolamusa kaka Yesu, moto akolamusa kaka Yesu. Parce que tokotikala komona esu masolo esili. Oyo etikali kaka, totikali kaka na ba ce soir. Parce que eloko se esili. Est-ce que il faut botala mpe ndeko na bino azalaki na comportement nini mpa na bino? Eloko kaka nalobi yango, comportement ndeko na bino ya mwasi ezalaki. Bopesa na ndeko ya mobali ya bato foti te, bopesa Marcelo foti, bopesa ndeko na bino ya mwasi azalaki na bino ndenge nini? Eloko na il faut kotuna. Po mobali akóma na niveau ya ndenge wana, bana mama, eza hasard te. Il faut botuna ndeko na biso akomaki na niveau ya ndenge wana ndenge nini? Yaya, tout ce qui brille, ce n'est pas de l'or, argent mpe brillaka. Nasi nayebisa bino. Oyo nalandisaka mai ezotiola, asili mpe eza mai, okende kotiela kuna bwenda, otikali okauki, okomi monima. Oyo ekeko ya fle, ya, ya, ya biso ya, ya, ya fikini, eh? Ebetaka mba nde banda kobeta mbunda ti lelo apemaka te. Maboko soki mpe sepa, tala nde tokoba tata bo mbunda ene bando beta lelo. Ekuti kutu mama, to, na ba periode pe ya ba, ya ba, ya ba sœur na biso Elisabeth ma, ma, na Betty Masi ebetaka. Ah, mwana na ngai, chéri Bade, mbote yango mwana. Wana bana na ngai, mwana na biso. Ah, nakanisi ye mikolo mingi, chéri Bade. Akoli. Tomonana, mwana na ngai, wana mwana. Oh, tonton Simon, eh? Tomonana. Chéri Bade. Na sens wana. Eza bongo. Ya moto akabola biso te. Parce que moi, c'est ce qui vraiment abalaki na comportement bongo. Yaya, ozalaki nano na comportement bongo te ndeko na nga, tant que akobala okomi na comportement ndenge wana, ozweli yango wapi? C'est que ozalaki hypocrite, ozalaki nango. Tant omoni tant tokolaka, toyebanaka te. Yaya, tobanda kokende moto moto na ndako, oyeba ki ye ki. Soki omoni mama na bomwana azotenemelaka mwana wana, c'est que mabe ezali. Ba mama na biso supe bazalaki na mwa ba hypocrite, hein? Balinga kobimisa te. Ayebi mwana vraiment ke oyo malonge eza te, akozala malamu te na bani. Mais mwa abimisa mwana na ye eza te mpo na biso. Toyebi koyeba yango sikoyo na retard na kimuko. Yaya, tala kaka nde tokolaki, tokolaki malamu. Mais sikoyo ntango tobimi, moto na moto akomolakisa, ah, tozalaki na ba hypocrite. Mama ntango abotaki biso, abo, mpo yo bokoli na bandeko na yo. Boyebi bapasi bobandaka nde tozolia eloko moko, mwa loso, mwa pondu, mwa fufu ya mai, mwa pondu ya mai, mai wana oyo batiaka mungwa te wana nde baliaka, na liboka makasi na pilipili na thomson akokauka makasi, bolieli nyonso wana. Mais sikoyo obosani nyonso wana ntango okomobala. Baloba mobali nalobaki bandeko no bayaka te, nga nde nga nayokeli. Mosu ezalaka ba contrat bosigne, hein? Mosu ezalaka bongo. Marcelo aza na problème te, mwasi nde ngai yebisi bango ndeko na bino nde azalaki na mwa dernier pa Marcelo. Oke osala ba opération. Ndeko moko te ayebi te mpo na kozala motema makasi bongo. Bazomonoka ozokatakata banzoto moye batuna yo mpe eza te. Mbongo ezobima nango kaka Marcelo azobimisa ne mbo seke Marcelo mpe asepelaki okataka banzoto. Mama tika na libumu na monene, libuma monene tovanda yaya vanda yo eyaka kitoko soki olati veste ovandi tala chemise otie ya kitoko okoma bandambu ndambu okoma naturel te olongwe naturel okomi artificiel omonaka moto akoma kotambola lokola mopepe e akata lala lulala tekele bumba nasi nayaki eh? Naosi ya prime d'activité olobaki. Omonaka akoma kotambola lokola mopepe. Naliaka boye te soki biloko nalie na sanzi e keba zami te liboso bango eh, biso bandise te akati motema eh, estomac ekatani kwi akomi kwi encore mpe siko yaya mpona okata nzoto il faut poso ekita yo soki nanu poso ekiti yo te parce que soki poso ekiti yo te ya bakosala mpe erreur bakati yo na bavene erreur ekosama ya ndeko na biso yake parce que ye namoni baposo ebota parce que ye bakataki ye nini te estomac te bakataki te parce que so bakati nini il faut nini poso mpo ezala mpo bamisusu mpe nde baza na bamelaka mpe so bavitamine parce que soki bakati yo nzoto ya ifo omelaka bavitamine bazwaka bavitamine na bango bavitamine 12 soki combien je l'ai oublié baza na bavitamine na batonga baza nango il faut okendaka mpe bacontrôle wana tutu ya eza ngambu double travail baza na bayeba likambo na lobi ti ya soki nanu poso ebendi e, nini te bakokata mpe ya mosusu bakataki na banere parce que poso il faut omoni ma poso il faut etikala par misuni etikali likolo bakolongolaka poso seke ye poso nani ekitaki te esanganaki na misuni. Ezalaka bongo akata motema te non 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 akata ye te na abakoya kodimine kaka so akataki motema mbe non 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 poso elingi ebime rapide akataki motema te hein? Akataki abanda kolongolaka biloko kodimine tututu. Alongolaka pour moi na ndimi te parce que so akati motema alingaka poso ozosanti ke poso me bando ya kobima ya nini bo soki nanu poso ekwei te parce que poso efo ekabwana na, na nini na koma na na mafuta nzoto il faut etikala parce que wana to balongoli okoki kozala na chance ya kobi parce que soki nanu poso etiki misuni te etiki bamafuta te yaya keba nyoka akoswa okotikala eh, eza bo baza na bavitamine na bango bamelaka na batonga mpe mosusu bazwaka parce que soki ozomela vitamine to okonuna parce que vitamine wana ezobimisa sikoyo kaka kitoko eh? Ozozonga zo. Parce que ndenge bazalaka na basangaka déjà vitamine so balongoli biloko wana nyonso na ba nini ba, eh? Vitamine ekitaka yango wana eloko soki omoni kaka asali réussite mingi ezalaka bavitamine vitamine bazalaka nango te mingi bazwa bayebi oyo nga nazoloba vitamine mingi bakenda kozwa miso na bapharmacie mosusu mpe babetaka bango ya tonga. Vitamine soki ozangi yango nuni po moins de baza wana ko moins de rare malade ezwi parce que akomi po hein, azangi biloko ebele ezangi ye na nzoto hein. Balongoli biloko ebele bavitamine ebele babiloko ebele oyo ekoki koprotege corps hein, yango wana oyoka ko nazongaka hôpital keba nioka azangi vitamine hein? Yango wana na sens wana bandeko moninga malamu aza na ye jésus lelo tokoki koloba bopesa Marcelo faute tozwi bino bozwi déjà bozwi déjà perte botuna ndeko na bino azalaki na bino ndenge nini nga réponse napesa ye yango nga nakendaka na kokuta bafami ya bato te na bino yango kaka ndeko na bino na ye bozalaki na ye ndenge ye nini ayebana mama tunaka te. Botambolaki na ye ndenge nini mwana mama na bino mobali napekisi bino boyaka kuna te na ndenge nini ye andimaki to aboyaki ya bamabala eza basorte ebele eh? Omonaka leka bala yaya bala me bozoprogresse te toyebi te yaya soki omoni na famille bana mama bokanga eloko oyo ndeko moko ka aza na mbongo bino mosusu boyo evoluera te yaya bokeba mabe eza nayebi ke bamisusu bakoyina nga soki omoni na famille mutu moko kaka aevoluaka bino nyonso bozodépendre na ye ya bokeba mabe eza mabe eza eh? Nga so nazotelema ya suka yango nazongi soki bomoni na famille moto moko kaka evoluaka bodépendaka na ye mpo lelo soki aza te aza nzambe na bino esili. Makambo ekomi ebele na mokili. Famille mobimba badepandaka na yo. Keba na ndeko wana. Soki bokoti na mozindo malamu, bokoyeba. Mpo na nini kaka ye? Biso mosusu tozozwa te, todepandaka kaka na ye. Ye soki aza te, makambo eza te. Keba yaya, na momo oyo moto alekela moninga te. Na momo nde okosia kala nde toyebaka te. Na lelo oyo te esimba su te. Masolo ya kala, masolo atanga ya bamobutu wana, batanga barepublike oyo te, basala bino bapapa. Non, na lelo sia ezalaka su te. Soki epai na bino ezalaka, seke boza na kaka na molili, boza na Egypte. Biso si tokota biso na Jérusalem, tosala biso nini? Pentecote ekitelaki biso, tomayangalala, tomemango so na Genève, tokotika susu Pentecote, topeliseli bango mwinda. Ozwa biso su te. Bamasola kala. Soki bino yo oza ti leo na Egypte, omona biso te, bino na Farao. La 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 la. Claudine Eyali, la femme de Valère na Grenoble. Yango wana. Pardon. Ya mabe se ekota. Moninga malamu aza te. Moninga malamu aza ne kaka Jésus. Bopesa Marcelo na faute nini? Mpo Marcelo akóma ti na niveau wana, ndeko na bino moko pa mwasi andima. Yaya, tozalaka clair ko. Ngai naza na mbongo, bomengo, mobali na ngai apekisa bino boya na ndako na ngai. Nayebi na ngai te. Nayebi te ya namoni réponse oyo nazo kopesa ngo te, eza kilo. Eh, mais naza na mbongo, nde nini mobali na ngai apekisa bandeko na ngai baya? Yo moko il faut tuna te. Bino moko il faut botuna. Mpo na nini? Ya mosusu Nzambe azo épargne bino, boyebi te. Marcelo aza na problème te. Ezala Marcelo boolobo aza na misala mabe. Misala mabe bongo ndeko na bino azalaki na misala nini? Ozokende baplace ya bongo, bamemaka ata mwa motu moko ta yaya, ta nalingi nasala eloko ete oso osalaki pema. Olingi bato bayemaka, yo ozomona ndenge ozobima kaka kitoko, mais conséquence yango oyo kotika biso, otiki bana nanu, bana mike tu nyonso ekoyeli mobali. Parce que ekoyeli mobali, parce que mbongo ebimaka mpa ya mobali te. Ye aza na mbongo, akosala bachirurgie wana te. Ewutaki mpa ndeko na biso Marcelo. Mpo na nini ewute mpa Marcelo? Ye moko mpe asepelaki nango, parce que mbala liboso omoni bongo ye komi habitude te. Ngai namoni fo nalobela bandeko na yo, seke lokwa Marcelo apermetaki, seke ezalaki contrat na bango mibale. Ata lelo tolobi nde bakoma oloba o nini, nayebi te. Bilamba mpe, soki mpe bakozwa bilamba, parce que bilamba misu eza ya minene, misu ya mike, nayebi te. Zala mpe na mbongo, okende kozwa batai wana na tailleur, eh? Mpo moke wana akomaki wana na banini, eh, efungwama lelo. Zala mpe na mbongo, parce que elamba bazopesa kutu na mbongo kuta tailleur oza nango te. Okende koluka siko eleki kuna prix ya taille na elamba asombaki na tailleur. Fungola dimine ezawa, eh, zala mpe na mwa keba nyoka ozwa yango. Totala, eza pasi. Boa mboma na Paris, Eza bongo o soki ndenge nini. Selo Oscar tata mapasa epanza makita mosusu ye wana. Didier Lacoste mongonga bana ndenge etambulaka. Héritier Wata soso lembe na Depli Kipumba, nayoki mpe Depli Kipumba le 21. Eh, bandeko, pardon, nangi naloba mpe mwa ndambo. Concert afali yango eza kaka oyo ya Lyon, parce que eh, batuni ngai ngabi yaya, ngai nakoma kobanga na nga makambo eza nile oyo to bareporte yango à l'intérieur, parce que nauti otanga makambo oyo ya concert ya Zaiko, batindeli nga nini, babi na ngaki eza nile, eza confirme, nayebi te, parce que namoni balobi oyo banile yango, tokende kozwa bambongo na biso esika tosombaki na ba billet. Est ce que eza ya solo? Namoni information yango, nauti ozwa yango sikoyo, batindeli ngai yango. Ngabi nakoconfirme na bato te, nayeba nanu est ce que vraiment eza nango kaka mpo na kokosa biso te, tokobina na biso kuna te oyo to ndenge nini. Zaiko kolomboka nakuta so na ya nyonso ya na biso ya motema ya biso asoka na baleki bien, nayebi te siko est ce que eza ya solo, parce que nazwi yango deux fois. Bakome collègue wana so nabenga biye pa moni yango, mais ayebi te soki eza solo. Soki ya solo, bokomeli ngai ye. Soki mpe eza lokuta, boyebisi ngai ye. Na nga na courage, eh, Fally Pupa ndenge mpe azobeta concert, mais ya Lyon na Bordeaux nayebi te ya mpo nde bato baotuna eh, noko simo kokende ngabi nayebi te. Ya kini mpe eza double double nini, eh? Double nini? Double martyr, hein? Aobeta mibale, hein? Double. Nayebi pe te parce que nayoki na marketing nani vraiment publicité awa ya koto vraiment tozoyoka nanu te. Nayebi te ya mosusu bamipesi nana oyo ya martyr, hein? Bakabula kabula ndambo toza na biso. C'est la famille. Aza ndeko na biso tokoloba. Soki eloko ya malamu tokoloba. Parce que tosisi ba, ba nani ba Gaulois. Ba Gaulois baka na bango na problème te. Sikoyo tokotela ba Warrior. Parce que ba Warrior bolingaka nini vérité te. Tant tokoloba boye ebima. Omoni baninga ndenge leki. Botie bango ba remarque bandimi. Bino soki kaka batie remarque. Biso tozalaka na nini te. Namoni mpe bosali bilamba. Ah. Omoni? Il faut toloba na bino bon soki mpe te mbele ezalaki te. Il fallait ka biso mosusu toloba. Na telemele elonga. Ah. Fallait bino bwana nde boloba bwana mbongo na bino. Biloko na nyonso. Yaya leo na olobaka ndambo so bolimisa biloko wana ezalaki fali banzonga minene obetaki wana ifali osala biloko fira sali olingi omona esengo ya mbongo bolinga ba distraction finga zongisani wana yaki distraction mwana mama nanga ya moso kasi nalingaka naloba eloko wana fali babiloko yo osala yango otie barestaurant banini yaya mbongo entourage no mosusu ko ozomona kaka bato misusu keba nioka bayebi na bango makambo ebele te bato oyo ozolongola bata mayele nde bango wana na basagesse eloko wana lelo nde kosalema eloko wana ezalaki eloko elingi kosala yo na yo arena fali oh mama ozalaki na mpe moto alingi obetano mpe mikolo miziki te na mbongo wana olingi kokota parce que tala kaka yaya toloba likambo na verité feras alie mbongo ah mwana na moke mwana wa mkongo wana ate mwana na mayele te a mayele ayokaka mpe bato na entourage mpe bazopesa idée tomoni biso obiki nga mona tali nga bi te baofinga mwa mobali oyo na soni yaya Ferre Gola nazozela enveloppe nanga mpe yo mpe mosusu kende liboso mokakozwa yaya nga moko namoni ono organisation eza ayokaka tomonaki fali eloko mpe kosala okoyoka bilamba oyo banoko ba t-shirt wana soki osalaki yango na yo arena ah, mwana mama na nga ya mosusu nga mpe bolingo botinda na nga ata mwa jus na ngai ya namela ndenge na mela soki bolinga botinda elingi koya soki mpe elingi oya bolinga botinda parce que eloko wana nde elinga kofula yo fali nayebi na ngai te parce que bakopesa bino idea malamu oyo bato fere eloko wana fere aye kosala yo moto olinga kosala tala tsubulu tsatsa akei ateki combien ase tolie na bareso nyonso wana organisation na ye ayeba luka mbongo te ayebi koluka mbongo amonaka mosika place ifo nabeta botina bageneva asali yo mpo batia ye fali yo mpo batia yo na ba rrd na biso ba rrc ba rr batia yo na batramway na bametro eloko nini ezangaki organisation distraction elekaki makasi bolingi kozala kozala lisanga te oyo boye oyo boye nakoyoka bato elinga kofuta yo totala na oyo mpe su tokoloba nga naoloba fali biso misusu toka na susi na yo koleka bato wana misusu me omonaka loko te fali moto akolinga yo koleka biso aza te misusu wana baza na bango bafungulu fwaka nazebisa solo ya mosusu bolobaka te ndoka bakei nalinga fali te fali waka na motema na ngai te moto alobelako makambo ya solo ye nde moto wana naa na besoin bambongo na yo te soki okabeli nga nakozwa soki opesi no te c'est la famille nakozala motema nga eloko ndenge naza boye nasutoleka eloko te nga sia nga mna wuti na nga bien boye nazala oyo ayebi ayebi oyo ayebi te je m'en fous toyebani towuti kuna milio wana nyonso bayebi nga eloko oyo ekopesa nga bo nazala boye eza te eza nango te yango soki okabeli nga nazwi soki okabeli no nga te tokocontinue ya vie tout est grâce ye mosusu osala na doa kokaba te naboya yo te bino so tolobi na bino boye o te olinga te fali bakosaka yo biso mosusu towuti na bino mosika biso bayebi yo bien te lelo bakoma na bango boye tosala koboni motu na motu na ngonga na ye biso mosusu tolobi bo efingami kuna tomonaki Lelo Ferre asali ye ya ata beti na banzungu ne ya delix wana, kasi nzungu ya delix efuti ye kitoko ti. Yaya alie bien, moto akoloba oh, te eloko te. Yaya alie bo soki abetaki ya minene, soki asoki ya minene wana he mwa mobali wana nde nayebeli ye alingaka asa ata 5 atikela biso kaka na banzembo wana oyo ya bamawa wana etolelaka lela akenda na ye apema na ndenge nayebeli mwana mobali wana. Soki abetaki neti Ferre Fally abetaki, yaya, Nzambe na likolo kwa alinga asa ata 4 5, oh, atika biso kaka na mawa, toyokaka kaka banzembo, totalaka baconseil, alingaka atika biso na bongo. Fally nyonso organisation eza ya mbala oyo, mema makambo na serie. Yaya, nga na bando koloba mikolo nyonso, bokoyina nga sikoyo bien parce que bino botiki ye temps mingi. Biso mosusu tokoloba oyo te noko si nga nakoloba so boyina nga, je m'en fous. Nakokɔta concert wana mpe na nko, nakotala moto akobenga na nga. A mokolo wana nakotika na mutakala, bokofilme nga bien, nakokɔta na nko na biye na nga parce que naboyi biye na bino ekomi na nga maloba ebele ebele. O miso noko simo tokotina biye eh, eh. Nalobi na bango na eloko te. Misu nde nayoki babi nango noko simo okokɔta te, tosomelo biye. Ngabi napie na réponse te ya nazotala, nazosala examen de conscience. Bino mpa bino bakendanga na noki te, nazotala bino epai bino bakokenda bino noki te, bobosanaka bolamu mbangu. Nakokenda bino noki te. Butu malamu.